bandeko na nga boni, boza bien. Nga pe naza bien, na grâce ya Nzambe. Famille libota toza bien. Boni bino, famille boza bien, bana, bato nyonso tout ça va. Vidéo ya lelo na préféraki nasala vidéo oyo. Vidéo na nga na osala oyo. Naza vidéo na nga nde nalobi nazo tuka mutu te. Na ye pona tuka mutu te. Na ye pona lobela te mena osala likambo na général et puis na oyo nga nazo na observer na ope na moni na ope na moni kwa ya onagi na loba po esunga ngai esunga biso o otala nga o paza na besoin ya kosunga o ayeba kite pe ayeba na sens wana. Bon vidéo na nga vraiment mingi eza na lingi to lobela nanu soins hygiène ou bien propreté ya mutu, propreté ya nzoto na biso, intime, nzoto na biso, na général nzoto nyonso tu na ndako na nzoto. Et puis na bana na biso. Po na komi na remarquer zelo mona observer, na remarquer mingi ke o kende na place ya église, o kende na ba ndaku, o kende na ba na ebite libanda na ba école. O remarqué que bana biso ya basi be ya mibali bana biso so bazokola o déjà nzoto komi ko développer nzoto komi ko kola et komi ko bota basola nzoto et komi ko bota ba hormone et komi ko sala penza ya ke et komi ko na ememe na addict. Na remarqué que bana na parmi na bana biso mingi bana ba propreté. Na bi mutu mo wa esenga ki ba propreté ya misana ba propreté. Ba ce qui propre bani propre ah ya misana kaka. Ba propreté. Bana biso baza propreté dans sens que okomona bana okoka mwana moko sola lipeka okozwa idée sol basola nzoto basola lipeka basola minoko basolo ya nzoto ne so intime o sentir na mwana na ba mama na bana biso nyonso nazo comprendre te eza nini yango eza nini ba mama eza nini yango na bana biso ou bien na biso mo pe ba mama po okomona ke nga elo nga na comprendre raté eza ke to ba na à partir ya couple bosala nyonso tu o esengi couple asala na kati ya chambre bosala yango ko ba soni buto yo kana eza ya nini po omona ke mobali ake feti na mwasi na ye si omota msu mwasi solo ya lipeka sola munoko ozwa idée. Mais atie ba maquillage bele nga ku nazala ke soki mutu na linga vraiment ko pousse na pembeni ya mutu bwene longi boite na linga ka space personal space na linga ko yene longi ya mutu to bati mingi bani ko yene longi ya mutu o yene longi ya mutu o popola nga ba soyi e o boma nga na solo donc il faut to yeba système ya opesa ka space tongo sona mutu ko ya trop pembeni longi ya mutu boite mundela benga ngo personal space. Donc personal space c'est faut ça. Donc il faut pour ba couper ça mutu space ya personnel space. Pour you pesa moi distance bien pour to solo la bien. O ya ne lonya mutu bo. Ye penzi le lonya mutu so na mutu po. O popolanga ba soyi et puis au moins tam soupe munako. O bongsa ki bien te munako. Ils pesa solo kito côté. Papa au moins maman munako na ye solo abosaki te c'est pas brosaki ya to za na caractère qui ava to bimato qui feti brosser munako avo bima on ba pongia moi eza parmi ba pongia moi et puis ça munako solo ndimela nganga na la ba pongia moi eza munako eza soko lamki na outi olamuka obete pongi no moi olamuki ato obima te mais bato ozana bango na katanda faut pesa bango pe nini te ya au bon tout ce soir munako po ani kota na douche na yo brosser so moni o brosser te salela mouthwash oyo to salela oyo ezaka très bien gaza nango ne somba ngo mibale ya minene na Costco na sala nango toujours na kati ya ndako mama obima na papa aza munoko solo papa bipoti papa aza bien te obimi na obokei pe na papa ozo contrôler mbo poni to yoka na basoni yo yebisa na ke papa munoko ebima solo basoni na to yoka na poani ngala mesa gamba nanga biso mambani zaka te biso pa makambo ezaka te ngamba na so na obima a contrôlanga place eza bien te na moni eza bien te maquillage na moni koto evandi bien te ozongi obongisi ngape soki mbali na nga zobima nga na contrôla misa wesa zobima au moins natali nga bitebla mona leta moni simbi te pona nga lata boy
parmi mes sawe soko bima ngap na yebisa te ndenge za za fete ok ndebe te pona nga la préféré la taboué eza bien eza beto sunganaka eza la kitoko po mbali tonga zo bima libana a représenter yo pe soko bima o représenter mobali na yo mais siko soki yo za bien mobali na za bien te za sens te mbali yo soko za bien moi ça za bien te eza sens te et puis na bana lisusu yo pe soko za bien oza kitoko maman mono o tie ba maquillage bongami kitoko lati kitoko dimanche on zo kende église mais bana basukoli bien te bana basaswa mapeka Poanine, bana basukoli bien te, bana so mapeka, yo mama o di ozui sakino aguchi comme si to linga bongo, te moi guchi, te moi sakino anine. Yo wana zo kende, mais bana obongisi bien te, bana bazo bimana bipoti, bana bazo bimana salite, po so bana salite to lobite ke o ngapo na ngana taka vraiment against na ndimara na mon yelo kwa te ke mama o chamo na choko. Non, poanine o chamo na choko. Mais moi na fois na po so bien, ya propre. Dans le sens, sukola mona fa sukola bien. So bela bana ba savo bana ba nika nzoto so linuka. Nga pona nga pana nga na ngai na bana na mbali so to salela presque ba gant. Ba gant eza bien pour inika ma salité na nzoto. Ba gant pona ngai o eza ba gant ya bana na somba yango na Maurice. Mais yanga moko yanga misawe to salela na somba yango na boot. Pour voir pas ça ma kasi li sunika vraiment bien. Et nika bien, osa la bagan eza bien, bana bani kanzoto kitoko. Nesi bana nga batebe batuna kajerli, bana loposo, osa la bana ni nesi nga bana nga mafuta nga la pakola bana nga yango. Mafuta na pakola bana nga pakola mafuta oyo na saleli après ba saleli shibata ya naturel batia eloko te. Na yebi na très ezaka yo ya supporter solo, saka moi solo mo boye ya bien te bato yebi shibata ba yebi ça la vraiment la solo ya bien te mais eza naturel batia eloko te parfum te ninité ezaka vraiment batanga moko biso ndak mi meto la shibata na sangsa mafuta na nga na sangsa na shibata eza bien atata makolo toza programme makolo comment que ozo makolo otsena soko kotika na drap les le kolo kata drap mama po nini ngabi na obima mwa muke poto sina simba pona bosa na te na obima mwa muke mais na obima hors sujet toza kana sujet moko eza bien te bana biso bana bakomi ba sola mapeka sola zei sola mutoki so elamba mwana il faut to yebisa bana biso elamba sola tamba ma okola tongo sous des fois surtout bana so basakala ka batokaka okola tongo des fois surtout so akomi dans tout komi da ko ba hormone komi da ko développer akola telamba na des fois te okomona ba jeune garçon ba jeune fille mama tozo ze sabana te bana ba jeune fille baza okomona poti et bella maquillage nelongi mais soko ke sola ze sola mutoki sola mapeka sola munaka ozwa idée te eza nini ba mama mususu yebisanga yo mwana yo obongsa chambre bana basa agini bana fa bongsa mwana ko yiko lokota ba papier akoyiko bongsa chambre na ye mais yo oza obligé mbala moko deux fois na moi il faut que la chambre moi no sala deep clean oza obligé ko banga te ke mwana ngata mwana ngaza 20 ans ata komi na agini naza ne fona kota la chambre na nika ata zo fanda nanga e fona kota chambre ne po bana biso pe ba mama na bandaku oyeba te mwana basimisa ke so pe munduki basimisa ke so ke pe nini yupo oyeba te po osimba chambre mwana te chambre mwana il faut ko simba ngo ko bongisa okoyeba mwana o azanani à partir ya chambre na ye okomona bazoka bilamba salita lati azukaka na place ke kotia base place yo tsaka botia bilamba salite akotoka na bilamba soin okomona chambre bana ezo pesa solo ngande tingana saka anti solo ngap masoki kaka solo na ndako eloko mo ezo pesa so ngai na oza bien te il faut na yeba nini et puis na memazona na le roi na benga kwa mbwa na omona ti na koyeba solo na ti na ke mona solo ngaba ngona ngalo kwa mbwa ti na koyeba pesa solo neza tina oke kozo omona moto msusu mo t-shirt mo balataka akimaki na ngombangu akesangisa ngo ekomi kopesa solo bakechi solo bana makolo solo makolo poi po bana bazo biso toza bato totoka bazo toka na makolo kotoka na makolo na mama babiloko eza baking soda ezali ba citron ozi mai ozi cantine otie mai ya tiède otie baking soda ozui ba citron okato che mwana te makolo wana na papa na bana
au moins moi si moi maman mukolo me makolo solo pour nini ba mama pour nini makolo solo ba solution biloko wana eza ebele citron ya soit citron baking soda sopango na kati ya mai tia warm water tia makolo na kati sala yango ata 2 fois na semaine au moins soigner ko se ba ketcha solo zo yango kotonga na machine sopela ngo mwa baking soda na kati kotonga na machine baking soda na vinaigre pembe o sopela na kati ba ketch o kotonga na machine ata 10 minutes o lekisa ngo na mai après ozu so za na balcon za na jardin o tandi ngo libanda ekauka ba ketch ba saucette mona se mona za makolone tokaka amisaka solo il faut ko sukola ba chaque jour fa changer la chaussette o chaussette za le quoi ba sous-vêtement. Il faut changer ma cache chaque jour. Na basi na mi bal le même. Chaque jour il faut changer la chaussette. Pour ma colle ezotoka et pesa solo. Nga ndak na mama ba solo le karaté. Po biso pa na biso to kola bongote. Mama biso azaki biso tina avana bi manda comme mama biso. Andaka ba parana nga. Mama biso ndo sukola bilamba na biso. Akota na kata chambre no bozote boki ba classe. Akoti akolokota bilamba na sona surtout bosangisi yango. Na sona akolokota nyosa kota na machine. Waya kuta na machine. Chambre na bino boya kuta tomboli ba drap tomboli do asali oya kosa abino mo bosala boya bongisango ozomona biso koleli bongo mama bisala ke soka o sola li peka pa biso ozamale so makolo kile sokola solo it stinks mama bisala kibo kile sokola ya bana mapeka toyebisaka bana solo ya lipeka ba misusu mona ba pola lipeka to kata te na basi na mibali efo bana nga mibali papa banga sombela bango tondeuse ya okata ba intime na bango ya okata ba mapeka moi azepoza moi mobali efo za na fulu na mapeka non ako raser yango akati mapeka po yango mtepesaka eza eloko liboso ebenda solo po sukene zotoka epesa solo mai wana ekumupesa solo ya lipeka bana bakataka mapeka na bango et puis tango baso sukola atambala moko defa na moi il faut ba sukola na citron et koko zala ya vert ya jaune et de ça dépend normalement quand tu fais na citron na citron mais temanga pe citron et sili na ndako na bimaki mais na bosa mposo ba citron nanga sabino mo mke ndeni ni koko salela na citron na se ya biso basi akosalela citron bane belé bana problème azei ya solo akati lipeka raser lipeka na bien azui citron baking soda surtout baking soda ça très important za na terminer na ndako il faut na matango ko na bosani baking soda ya munene otie mwana aniki ngotango aniki mapeka na se na biso kuna citron azui citron na maya malili mai emo ya tied pe ekoza ekoleka mais mai ya moto te bana biso lelo ba commencer la mai ya moto ndiko sukola kala mai ya moto azi mai ya moto leki sikuna ya mai ya moto te mai ya malili ou bien mai ya tied na citron au tie au sukoli soki omoni okomi na période ba sérieux ba période na yo ya salela kango trop citron même pour ba période na biso basi epesa ka solo na solo tant que mwasi na solo atake mama na ndinga mabeti na nini etaka solo na solo wana il faut ko sukola kango très bien et puis ko changer ka ba biloko ba pad na yo regularly ate tonzi te mais ko humela pad te oza beta na ba msusu bazaka na moment ya période na ye au moins ba période ni ebima ebelete ça veut dire que comme ebelete oko vanda nango 6 heures de temps ozaka na pad wana il faut changer. Chaque 2 heures, chaque 3 heures, il faut changer pad na yo. Ato ebi mebelete ko zela te ka etonda. O changer, o tie mususu. Pope edi mne ba solo. Zana système ya zana papier lingette oyo ya toilette. Oyo be flash ka ba koma ya toilette ezali. Na Aldi eza. O ba ebi Aldi na Aldi eza ba shop ebele eza ba koma ba dessina toilette. O butira ngo na toilette netinga awa na saka nango toujours na sala la on na bana to commencer la ndak mobimba. Au zappé au salé moi grand besoin aussi ici qu'on aura raté aux t-shirt pamba ça c'est le comment ko bo ezala moi mouillé pour au longola na nous salité ya ni pour ekanga na sous-vêtement te au longoli yango après au suite tishu na yo au pangusi ou bien au kozwa
pango si tissue avant après ozwi papier léger na yo olekisi po eza mwa mai po mai wana elongola mo bakaka et ça la pe bien ça la bongo na moment ya période na yo ozo sala ozo pangusa et puis oza na ba sous-vêtements na yo pe ozo changer ozo salela tango période esilaka tango période esilaka po na moni eza toza na problème na makasi batebe bayebaka te ke tango tosisi ba période na biso période tant comme ya oya chocolat ezaka solo et ça vraiment solo ko eloko ekufi bien eloko poli et puis ça ka solo ya Dettol oyo eza Dettol ya nzoto dezaka na Dettol ya ndaku na Dettol ya nzoto oyo eza Dettol ya nzoto pona biso bat baza na UK toza na Dettol oyo okozwango na Morrison okozwango surtout na ba pharmacie nyo surtout eza bateka yango ngapo na bango ngapo na somba na pharmacie babi na Morrison ezalaka na Morrison na mona yango mingi kuna te na mona yango ne mingi na pharmacie nga somba na pharmacie batu muso basomba bidon mne nga somba ya mukele ona to ko somba po esilaki pharmacie yango bateka na bango délivre 20 na pharmacie ya Dettol oza personal eza first or for first aid, medical and personal hygiene use. Okosali lango na ozui na kati ya baf na yo. Na kati ya salle de bain. Ote mai ya tiède. Ote mai ya tiède. Eza mwa tiède, mwa moto le kamukie kaka. Ote mai ya tiède. Ozui bouchon. Ofungoli ozui bouchon moko. Osopi na kati ya baf. Ovandeli yango. Ovandeli yango ebomaka ba solo, ebomaka ba infection, ebomaka ba bacteria, ebomaka ba biloko ebele. Et puis ebomaka solo wana. Ozui susu bouchon moko. Ozui cantine. Ozui ba sous-vêtements nyo surtout o ute ko si c'est la osala ki na période. Ozui mai ya moto. Osopi pour la période na biso bani na to sala la ba sous-vêtements ya noa. Na o sola tant que moi c'est ande na loba. Soko moni ke ça moi bien te papa za please tala ngoyo moko et ça bien na ba na biso ya basi. Ozui ba sous-vêtements na biso nyo surtout o salela ki na moment na yo ya période otia ngo na bassin ozui mai ya moto otie ozui lutuma o fourche ni bouchon moko ozui bouchon moko osopi na kati otiki yango wana eboma solo eboma ba bacteria eboma ba nyoso to o salela ki po uta ko salela po obimaki makila otiki yango wana ata journée moko lobi oye oniki yango sisi o rinçon na mai otisko savon oniki on a savon otandi na yo okosala mpe parfum bilamba après otandi on peut pesa ka moi sola bien mais atake babiloko wana emike ekufi yango mwasi akoki kosala tokokosala na ba moment na biso po omoni ke toza na problème wana mingi na lobaki na lipeka na kozongi su na lipeka tango kati bani no bien oti ba citron na yo niki na lipeka toujours il faut kosalela nga na salelaka déodorant na salelaka moko te mutu so mona salelaka oyo ou bien salela o te nga salela nyoso mibale très important en salela nyoso mibale neti nga déodorant nanga na sombaka mingi o eza ba flavor donc oyo na somba mingi o eza ya citron mais ya citron na moni dernier temps ba te et dans mon ngoli souté na somba ya citron ou bien ya cucumber. Mais na remarqué que ya cucumber bien citron et comme moi passe comme la mingi original bien le na kutani na ya pear na eza na pear na nin oyo na aloe vera eza aloe vera na pears yango na changwe yango na kutani nango na kosalela na kotia oyo soki na sisi bobenga yango na France na sisi bobenga yango stick na kotia stick soki na sisi stick na zi spray nanga na landisi likolo wana pe okanga na swali peka na ebite tango niki lipeka na yo bien ozui ba dodora na yo otie ya po ba mono na swali peka na ebite ozana swali peka c'est très important na zonge c'est très important na zonge somi balé alors ça ka moko te ça na somi balé et puis na kata ndako mama na comprendre ka ndako boza ndako ndisi biso doza ndako te belé boye na za kala dodora moko ba dodora ka oyo ka onyo somi balé boye na kata ndako
eza en sens te ndeti nga aza na mibale boye bana na nga pe na chambre na bango na chambre na bango baza na badodora bana nga mibali na somba badodora ya bana mibali ezaka mingi na milangi ya noir ezaka mingi na milangi ya noir yango bana nga mibali basalelaka ya mwasi pe comme akomi da kokola nzoto komi da koni aza na dodora na ye asalelaka donc mutu na mutu faza donc yango mona ke mona ka mama na beta chambre no mama ye oza na dodora te ndako toza bate belé il faut dodora ezala na ba chambre nyonso ba chambre na soto baza na dodora ya H3 botiango na bathroom botiango na salle de bain pour mutu mso akoko salela kuna partir salle de bain mais na bakati ba chambre mutu na mutu aza na dodora na ye ya kosalela et puis tozala na caractère yo yebisa bana biso bazongela bilamba te elamba soko lati oyebeke otokaki nango surtout biso batozaka bata minene toza bata batolo ya citron secret za citron po masola zeite citron okolekisi yango kuna bana na biso savon ya kosukola ndeti nga na préféraka black soap pour na zanango ate black soap ya ba Nigeria wana ba black soap kaka savon noir ezaka bien pour zaka batia ba citron batia mafuta mbila batini ebomaka solo ozwa idée te to sunga bana biso lakisa ba ndinga osukola nzoto mwana takole ndeni to koko stopper yo te lakisa mwana maman kola mwana bimi na ndaku abimi solo abimi salte otika yo aza jeune fille ami débrouiller non non maman non il faut olanda mwana nga ta jeune garçon nga po akoma siko propre makasi liboso da ki bongo te jeune garçon nga asekisa nga ya matu benga ke ko bataki ya sokola deux fois na mukolo asokoli na tonga na buto va kela la sukola mais liboso da ki bongo te nga pensa jeune garçon nga na remarka ki ke po ya za mutaza teint clair on a remarqué que akoma ki ba noir na remarqué que asukula bien te et là on est na salaki na landze na kata ya salle de bain na yebise bomba place yo moni bomba alati sui akangia ona loketo na zui savon na zui linuka na lati yango na tie savon ebele na niki na olaxe nenga onika nzoto na niki na soko niki elongi no komi na elongi il faut oya na sima matoi il faut na sima matoi oya na makingo tango zo kita na kingo okiti na mapeka na zo lakisa mwana nga ndenge ko nika nzoto oniki ozwi obandi ko nika mukongo na yo mukongo na oza bezete obela mutani ko mukongo okonika mukongo yo moko otie oniki ozwi ni linuka okiti so onika mukongo no kitoko mwana biso mibale papa na bango asala hanini comme azana moi papa bango ata mbala moko na moi akote na kata bathroom akote na kata salle de bain akozwa tondeuse akoraser po arazaka ye moko mais aza oyebika bana bazana nu moi négligent moi ni papa bango akota akoraser na se na ye na place na intime akoraser mapeka po esa koli ana 13 ans ok 13 ans akoraser nzoto et puis akonika yem comme ça akotanika mona bima rouge mona bima rouge akonika po so remarquer que mona onika nzoto bien te et puis après ça moi soulager surtout ceux qui ont des jeunes garçons au col bah comment va soiser mobwe bah soko tiki ango soko au garder au talier bien te autika na solo papa banga kolande aniki azola kisakaye aniki nzoto ba sous-vêtements bana mibali ya poto bona sous-vêtements makola tango seme mobimba non sous-vêtements eza elamba oyo la tango mukolo moko na basi na mibali mukolo moko osukoli yango otandi yango o changer mususu na ba sous-vêtements na biso ya tota na système ya kolata ba jeune fille tant so ba mama ba koko yeba mama ba yebite ya kolata protection na kolakisa o bois ami omoni ndeti ba sous-vêtements omona ba sous-vêtements na ya basi surtout biso basi omona surtout so remarquer aux sous-vêtements na noir omona egata kaka échange à couleur comme le quoi moi égaté et ça le quoi moi rouge ça la moi rouge mo égaté po nzoto na biso de mo tozokola nzoto na biso et comme akobota ba acide ba perte blanche na biso I'm sorry ba biloko na biso ya ba perte blanche na biso I'm sorry but baza awa et ça la ka et comme moi acide
moi acide wana so ekoma ko gâter ba ka sous-vêtement na biso ekoma obebisa ba se ya sous-vêtement na biso yango wana ke ba yango wana il faut ko salela ka protection ndeti nga na préfère ba tonso basala ya mukie na zana ya mukie mais na préfère ya mukie te na préfère ya mwa munene o eza munene makasi te lokwa ya période te mais protection oyo na sombaka eza ya always yo mona always ba komi yango pe dailies always et protégeaka ne ba komi oda et protégeaka up to oda protection de eboma e ka protégeaka na basulu moni na kati eza boy ngazo ka mom ne mais mom keza ya mom ke na ngana ipese zate seza meza na sambetu ko tombola mbet na ero ya tenzate to salaka ya mwa mukie pe zali bazana ba size poso tali na sima nango awa ba pesi ba size nso to koko salela ya mwa mukie za menga na préférer ya mwa munene na préférer ya kotia mwa munene na peut préférence nanga na préférer ya mwa munene ozwi yango olongoli nini nango na sima normal soko uti ko sukula o changer suna yo oti yango na se olati yango soko monike ezaka pe na biso basi tu biso basi toboti bana ebele au mona toza ba msusu bakoma na problème soko salaki pelvic flow na yo te pelvic flow zaka baba so pelvic flow zaka soko uti ko bota ata uti ko bota te ata kando zaboy il faut ko salaka privé na biso exercise donc exercise wana ko salaka obedi obendi ondo compter 1 2 3 o lembisa ngo malembe oti obendi lisusu okukosa yango ozana musala ozolamba ozosala cleaning ata tongo zaka kotelema ato termino na ozela bisi ato telemina ozana kata train ato okosa no senga kate ozala soki ndeni te place nyo soto écouter lio okoko osala ngo soko osala ngo quand même ovandi ozana habitude osala ngo mingi et comme ba muscle na biso ya po bimisi ba nebele ba muscle na biso ekomaka ko tight yango ekoma ko mama makasi ba msusu basali yango te bakoma na pa mama suba o mona ko kanga masuba te soki kaka mona posa masube yebwe do yefa afa suba poso ka subite ebibe na bilamba soko za na problème wana mingi il faut osala ba protection slip mingi na se ezaka te posa problème masuba mususu pe koza ba msuba soka sekika pu abimisi masuba kobota eshanja nzoto tolinga te mutatikala ka o atikala naturel azati mutatikala ka normal ndenge nzamba nde mama bota azati nzoto eshanja ka toujours donc ça veut dire okoko nzoto ne koko paraître bien au mona bien libumuteni te mais tam suna kati kuna pe ezaka na eloko mo bepeka ka ya ça ne va pas échanger donc eza bongo mutatikala ka parfait azati après kobota donc yango wana eza important kosala ka pelvic flow na yo na yebite na français ba benga yango nini pelvic flow mama limo na okada so beta di solo na aider biso kombo nango za niti bedenga ya otika ngona commentaire kombo nango ezaka susu nini pelvic flow obendi après ozo release malembe abongo ebenda ba muscle na biso ya se e comme ça ngo makasi o comme na problème ya banda ko ya mama subati donc soko do salela protection slip na yo osotia yango na kati ata ba jeune fille nano boti te ya très important et kanga ka basola masuba soko suba basola masuba mususu monta muso pango si bien te ou bien poso masuba rumela kio e koma utanga muke protection slip eza wana ozaka na zana bitidi ozana ngata 3 4 na kata saki na ozo bimana soki omonike otamboli otokaki peta mususu mutoki nyoso to etikala awa OK au changer tant que ça la moi petit besoin pour se soulager au changer yango au changer protection slip na yo au tie sou mususu okola tateka o the whole day journée mobimbati au changer ba jeune fille ezaka kateke na ba mama ba botité na ba jeune fille au monique ba perte blanche na biso so ozo koya ozo toka nini yango pezo bebisa ba sous-vêtement au sous-vêtement no mo mususu ça sous-vêtement e yindi po ba mitoki na biso ezo kitaka banini ezo otozo sukula ngo tela lisusu te zana caractère ya kosalela ba protection slip ya kotia na kati po ezala slip na ezala toujours propre ezaka na baso masuba te atoniki yango ezaka ka bien ezaka ka sika ça la protection slip ou pas changer ngo ata 2 fois 3 fois na semaine et dépendre na ndenge nzoto na yo eza et puis na ndenge otokaka et puis na ndenge osala ka ba pipi très important on a ba eza ba clé ya nzoto tozala toujours bien
na minoko na biso soki omoni ke na ndaku olalaki na moi ozata mususu na mouthwash esila ki na ndaku oza nango te zwa eau tiède tia lutu moko ya mungwa ningisa yango tia na munoko ebomaka solo ya munoko pas possible ma ya moto ma ya tiède na mungwa ningisa obwaki alozwi mai utie orince munoko esa kabeto za na karate avo bima na ndako ozokende feti ozokende soki wapi oyebi oliaki oyebi olalaki oyebi avo bima na ndako za na bitide ya kosala ya kobrosser ou bien ya kosalela mouthwash na yo ou bien ya kosalela mai ya mungwa ozwi osisi wana ozwi chingom no otie na munoko ya ozala à l'aise okotambola bien papa pesa la pona monike na moni na remarquer papa ya mikolo ne ba jeune garçon ebele ba comme na problème ya mine na bango so tomona mine mususu mine poli mususu mine boti ba pati na minu ebele si ba so brosser bien te po eza dentiste alobaka toujours que mutu il faut brosser 2 minutes il faut ça la 2 minutes na ko brosser comme ça obimité 2 minutes ngana sala ndenge nini so na ke brosser na zui phone na to koma ba fana ba Android ozu na zui phone na ngai na zui phone na ngabwe na tie kende na place to tsaka ba alarme timer ezawana o tie timer na yo o tie okitisi wana ezo yebisa yo bando zo brosser zo ta timer na yo so 2 minutes ekoki eleli ikati o brosser munoko na yo o brosser minu na yo o brosser lolemo na yo bien et puis aussi si o tie mouthwash maza système osomba mouthwash yo tana ndapo aider papa chaque ngai ndeti nga na sala ka brosse ya électronique na nga chaque mois na changer mutu chaque mois na changer ka mutu pour nga na problème ya minu te mais na problème ya misuni ya minu première gamme. Donc chaque mois donc minu nanga misuni nanga minu elinga salité te parce que zuika ka salité donc ebotela nga ba problème omona ba minu pasi comme lembisa nga minu et comme nanga ma problème bébé donc ngai chaque mois eza recommandé ya ko changer mutu à brosse nanga chaque mois mais so ko zana la problème on a te mais papa so ko zana problème ya minu bongo et eza recommandé na mutu chaque 3 mois 6 mois te chaque 3 mois na bana na bisonyo surtout na katanda chaque 3 mois il faut qu'on change ka brosse ya ko brosser papa obuna brosse c'est lembi atayo boko mama brosse c'est sili ba mitwe panze o sale lango kaka et sale lote yo mun tam so comme no ko solo mino ça et ça pour prêter pour et ça la elote et ça elo mon côté chaque 3 mois zana caractère changer brosse au changer ba brosse na poto brosse à combien Pepsodent, il faut aussi un Pepsodent, il y a bien, il y a ma casse. Tout ça, ma Pepsodent, moins cher, qui n'a pas un shop à one pan, c'est un Pepsodent. Et c'est l'autre. So, ma Pepsodent, qui n'est pas ça, le système, qui n'a pas Costco. Na somba ba Pepsodent, na bate kaka 2 livres, 53 livres. Na somba, moi, belo, ma tam sou paquet, tam sou 15 livres, 17 livres. Na sombi 6, na 4, na on a tinanda. Na place au moni somba mako maroke o sombi kana Costco ya si so za Costco te somba ka emu ba kitisa ba Pepsodent so ba kitisa ba Pepsodent zo système ke o sombi mo bele ba moti na ndako poza na problème ma Pepsodent te yango wana ya kosalela po bato mususu tokanisa ke solo na oboma likola solo non po le quoi so mutu mususu osa lambo maso mapeka ato sombi parfait na ya 1000 livres ozaka solo parfait et bomara solo te parfait zaka pocha moi sur la kitoko mweni mais soko zana swali peka otie parfait ya ose lote o mati so mabe su makasi donc il faut que bomana sur la nzoto pour oya kotia parfait na yo obima propre mama soko ebiki na tongo otika ki ba na classe mama mso na tongo to ketika ba na classe olati soutien te okenda ki na peignoir okenda ki na pyjama na yo na école otiki mwana to ça ba na biso ba soni poani mwana mwana na pas représenter comme maman nanga na retour sur que zo mwana na ba pyjama na kaka ndingo zaleka na tongo ya poani on fait appel respecter avec quand on peut le respecter biso ndeni ba respecter biso ndeni il faut mon encore peu présentable ya et tika pona ken école là-bas il faut na que salité non na pendant la journée soko zota na yo tant so ça qui Thompson na tongo kaka les mêmes lambo sala ki Thompson yango po bimi nango oke so na wenze ko somba sema matungulu obi oke so pe wapi oke ko zela ngo bana non ya non ote ko lamba na tongo changer lamba na yo zwe lamba mususu ya propre batia na 4 da so sukolaki
au changer lamba aussi moi parfait na yo otie obime ko zaba na classe omona moi simso to mazo tambola boy solo ya zei solo ya nzoto ya to mo ba solo zei on la kisa biloko bo masola zei yango yo mama na citron et bo makasola zei oyo pe detol et bo masola zei sola zei na nzoto to so nika nzoto bien te faut ko nika nzoto très bien po mutu oya sukola ka bien omoni ndetinga nga so na sukoli te na place na sukoli oyeba te pone na yebi kozwa nzoto nanga so na sukoli te na bimi awa na kena ata na kena ekola bana na cheka ilamba na tie puni nanga boye na kena ekola bana mutu oyeba te kena sukoli te pone pona yebi ndenge na nika nzoto nanga soko bongsa nzoto no bien onika ngo bien ato sukoli bato pesa eza na différence te mutu oyeba te ke oya sukoli te mais mutu so mona ke omoni e fulu bien na ba centre na yo wana telenga na poussette na bana na ba centre ba shopping center salité solo ya zei po ani to sabwe to loka ko mibali na biso maza mabe mibali baza mabe yes mibali mabe pe baza mais yo moko pe ya o se négliger pour na nini o mitiki pour na nini ba jeune fille akongolais azaka ava soka na balité okomoni kitoko akendaka chaque nini mois ko sa ba suki o sa ba maquillage akolata ba talent baba le kaka azo kaka mobali ya bale kaka abosani ko balata ka talent abosani ba penyaka suki abosani ba sukolaka abosani ko tshama mafuta bien abosani ke bataka parfum bataka déodorant akomine sola zei akozomwa t-shirt molati na ba soupu yo wana zo kende ya poni onyo ko la mobali ngo alinga ki obongo te ende kuna ba souve te mana madofolo olataka kaka ya to ana poto ezani pana poto mama il faut to zala propre il faut to zala ka soin okomona ta mususu osala ka manzaka oyo limite cause à 3 mois okenda ba bongsa ko limite cause à 3 mois tana 3 mois na pefo yeba cause soin nango zoa kirdan nika kana kati awa ba kirdan po manzaka oyo eza yango to sala makabo bele to nikela ngondaku osukola ka place intime na yo o mosoko nika na kati te ba sete so tika na kati mutu muso mona sala nango 6 mois ali ko changer set ya manzaka te awa na kati komi jeune ne comment ça salité au moins tam sozo nika okende ko sala ba place intime na onika kamanzaka te to ba oya ba place intime na yo okende na yanga poke lambela biso biloko simbela biso biloko okotsa na kasa biloko bazolia manzaka oyo memaka bacteria manzaka oyo memaka salité sozo nika ngote okende ko simba ki toilette onika ki bien te yo moko pe ozo mela kaka oyo euta na kati na yo donc kitoko te vraiment kitoko te il faut to bongsa ba place wana kitoko te to bon ça va pas to lalaka ba grand bana il faut ko sukola mama ezateka yo moko bon sa place yo oza bien obongisi wala sujet mususu ya to solo lango mais na linka na bimom ke hors sujet na mekana ko pesa na pe place wana chambre na moko bongiso kitoko mbeto kitoko mais chambre baba pe baza bato to sa bana bon point bana basenga te baya na vie biso mtoto tonto linga bana baya biso mto luka bango il faut ko ba ko assumer responsabilité no ya occuper bana ezate ka mbongo wana otongi ba immeuble na Kisasa bana na abasanga ba ketchi bana comme le cas bavana na Afrique bana salité bana ze yo zaka kana ovandi chaque mois kendaka Kisasa chaque mois kendaka Kisasa e bongo bana na yo ba mbongo wango ezapo na bana tam so za bien bongo ezape ka poza na bana siko yaya bana ngo zo kipe bango te ba komelo lokwa charge moko ba komelo lokwa charge moko boye komona ba lokwa kilo moko boye donc yo zana okenda no chaque mois kendaka Afrique otikeli bana na n'importe qui okipe bana zate mutote la bana bien azate okomona ba jeune fille solo ba jeune fille on peut aller pe ba boye wala ta ba soutien ba wala ta su ba soutien te ma bela on peut ba ngonyo soto kwei bo limbisa ka vraiment ba fa to solo la penza ba jeune fille on peut nazo comprendre ba jeune fille lelo ba ma bela on soto kwei bango ba lingi ba soutien te so ba so sala ka pe ni nyango ma bela on peut mona pe nyoso de la linase le rezo lekela nga yango wana biso zaki na boti te ma bela nga zaki sikoyo bango nyoso to mona namba boti te ma nyoso to se kwei na se mais maman wana oza makasi na bana moko zo kipete bana baso mapeka baso makolo ozo kipe bana te sola zei o kipe bana te mais oza makasi ya otonga bana baninga oza makasi ya oleba bango poto yo mona bango te bandumba babala kate bana mabe bana bwe basala ba reta baso bala te mais bana na yo moko ya bitongo to cha musapi bwe to tala oyo zozongela biso tana oloba bwe ngamo pe na mitala ngamo pe na mitala po habito prendre ka chaque jour
muta yebi azate muta yebi nyonso azate ata muta 70 80 à vivre presque na mon kilo ayebi nyonso tuti à comprendre kaka to prendre à chaque jour lukaka ke na mokolo soko la mukiti okindo lala ezana lo mobo ya sike koto na mutu et ça là bien et ça là vraiment bien pour ba mama n'habiter siko yo wana okuma ebotisa mutima mabe na baninga bana baninga musa kotonga mabe bana baninga tobuka to bongisa yaya to bongisa bato waka chaque jour ba bongisa to bongisa ba papa baza ba négliger c'est belé baso mapeka baso minoko ba mine boti ba pati ba mama to sunga bango na ebite boza mutima makasi opesa ba bizu ndini papa mino c'est poli muta makasi opesa ke bizu ndini sunga papa pe sunga mama place mama zo kweya bongisa ye mama wa maquillage romona atondi c'est la couleur rebelle na misu et puis abongisa ngo bente et ça lié ça était mis des autres papa yebisa mama boete mama changer kende bongisa papa bobima na ndako moi so musu mona alati kitoko saki na ya gutu saki national yona mama ya makolo pembe pona nini makolo dry soko za na voiture za na système ya kotiaka mafuta neti nga mafuta oya bana boy na zana oya mukie na kata ya voiture shibata oyo eza bien soko moni mpona nga mona vaseline sala poussière sala mutu makolo poussière na pesa za makolo poussière shibata za na caractère ya somo bateka ngo partout na shop na bisa ba africain eza oya naturel bateka ngo partout parce bateka biloko kolia parce ba shop nyoso ba africain bateka ba shibata eza mafuta eza bien soko moni ke omoni shibata te somba baby oyo huile ya ba bébé okopa kola huile ya ba bébé et ça la paie bien na makolo okolata kito te batalo makolo na nebi ba zoom ka ba photo okotia bi makolo ba zo zoomer yo makolo dry makolo poussière makolo poussière omona tala manzaka milai ya makolo vernis désordre neti nga gerli nazala makasi ota vernis makolo te ata na maboko nazala makasi te pona pakola yango partout na yeba nanga te donc ngai kuna préféra na kenda nanga pa ba chinois akati nga ba raser nga manzaka nanga bien ba limer yango bien na makolo ba shilak nga ataka shilak na kosa nango 3 mois et benda la malé sina ke ba bongisi nga surtout makolo kutu comme to simba na so mai na makolo te e humelaka na ke ba senga shilak nanga na makolo na vandi na bati couleur ba vandi na pona za makasa tia ba vernité malam na kenanga ba chinois na futi 22 livres nanga batenga shilak nanga na makolo esili et puis na sala système ke na ke pa ba chinois so na ke bani ka makolo tam so 27 livres na ba sala na shilak oki oniki makolo na sala new système ya ko ba benda na gilette te po ebebisanga makolo ebebisa makolo bakokata ba poste na gilette pona nga personnellement ebebisanga makolo donc na sala yango soute mena kenda anikinga makolo c'est pour au moins okoti na kata dran makolo ça le quoi au kata dran le quoi ya poignine toi na poto babinyo surtout eza nango eza to baza on facile na loba et le pas ça pour que futa 22 livres na ko futa 22 livres te na ok basala nga te me makolo ya so moni bon te somba libanga ke na shop ba congolais ke na shop ba africain somba libanga nika makolo na libanga ponga pe na za libanga nanda nika makolo na libanga kitoko zwa shibata no pakola ngo kitoko zwa chaussette tia na makolo la et solo pe makolo kitoko na préféra na kenanga na futi 22 ya 22 livres so futi 22 livres au seli batio shilak na makolo sa nango 3 mois bébé simbo ta toli kaka donc toli ko sala bongo toli kaka ovanda okomaki mutema mabe baninga muninga za mwa sala mwa propriété na ye aza propre aza bien et boteli jalousie ya vantard ya zola kisani te ola selo te ya e botiso ndi mutema mabe po yo moko liko mikanga ok na bandaka batrosenga ba Thompson ba Felikil ok senga ba Kip Magie okolongwa banda ozwi bisi ti andaka bani ya camarade na yo ozwaki camarade po kendo senga ba Thompson na poto Thompson te be kuna kini basala ngote na poto kutata kuna za na neiba nga kutata za neiba congolais jaja na kesenge tomate na kese mundeso kesenge mungo benini tu na yo oyebi pe shop ezate to na kata poto mungo eza combien
Kip magie za combien? Thompson eza combien? Oyo ketina bandaka bato kesenga ba Thompson. Eh oza semou te. Senga bo semou wana so saka semou eza combien? Yo ke na bandaka bato. Ya kesenga biloko yo mutali boso. Mais oza makasi. Ya kosala bato ba faux compte. Po moni muninga asali mwa nini baninga bazo progresser yuli ko progresser te. Kieto esala yo. Kieto elata yo. Okusala ba faux compte po ya kana ba video ya batu po ya kufinga ka batu. Oza makasi ya osala ngo ozo musala ya. Eza pa musala. Musa makasi. Musa makasi mozwa. Kobosa na te ba Instagram peza mama. Instagram peza. Oya ba commentaire ba vidéo bato. Eh, tout est vanité. Vanité de vanité. Ya, vanité de vanité. Tout est vanité na mokili o. Et lokwa malonge ezate. Ndi ba tout est vanité na nzoto na biso za vanité. Donc yo soko moni ke za nyoso za vanité. Tambola mutakala. Soko moni za vanité ko za na ndako tilala na balabala. Soko moni za vanité. Eh, nzoto no peza vanité ya kufa. Po nzoto no e ya vanité. Kufa tolela yo. Eh, kufa tolela yo. Po nyoso za vanité. Po nzoto no peza vanité. Ndaku nesa vanité mbano za vanité bano za vanité. TV na ndaku no za nyoso za vanité. Donc il faut poser la nango, poser la nango te. Nzoto na il faut kufa to lelio to bosani. Pour nzoto pe o eza vanité pour mileli po eloko to kufi to kenda ne loko te. OK na ndaku no to kenda mbano to kenda bano te. OK pe na nzoto te. Donc c'est que nyoso to za vanité. Donc pour na yo oza kutu na posa oza na mokite po fo kufa. Eh, o kufi to lelio to kundio pour nyoso za vanité. Donc ça pour ça vivre te na vie pour vivre oyo nyoso na kata vie oza vanité. Eh, okufa kutokunda yo mitema mabe. Mitema mabe. Bokuma ofinga bat mama finga moko boye eza yo fele. To vanda te, to lia te, to sala ba camarade te, to yebana te, se to yebana ta musupe na musika, to vanda te to sekate, to sala ba master te lo côté, ma finga ofele ka koya boye. Zambe na lola ko futa bino boko tika la be esclave. Eh, oza vraiment esclave, o tika l'esclave musala oyo zui penza ya ngwana. Bravo. Good job. Nga ko data be kotko ma finga esala nga sue lo côté na ya na YouTube na learn esala ngelo te dendaka. Eh, na lata poso likola poso. Donc ye pa yedendi ta. Ezongeli yo moko. Ezongeli yo mona ba faux compte na yo. Donc musala ozu yo fosala ka ba faux compte. Donc yo tika l'esclave yo musala ngwana nzambe likola tu na yo. Se bo vanda na gerli bo lia na gerli. Se bo vanda na bato bino bokinda kolanda ba video ko finga ka bato. Bovanda na ye, olia na ye, boza ba camarade totambola te. Asala mabe te. Mais au préféra, mutu tom supo yebi no yete, ana sepela kan o sepela par rapport à ni. O yebi ete? Tam su li solo ba bete la yo ya mutu. O yebi mutu ana te yo moko vivre ngo te mais e bota yo kento. O na linga ka ete, o linga kete par rapport à ni. Eza ma mingi na biso ba Congolais. To luka to bongisa. To luka to bongisa pour un jour okoma te ke yo vanda kana sima ba faux account ya bando finga baninga ta baninga ba progresser luka pe yo peut progresser luka yo peut progresser mama so moni ke zo soyo luka po sala on peut nyoso to zango possible na poto nyoso za possible muta ko sote po muto na sombi nda so pe yo tele mo so manda o somba dako muto na sombi sakyo ya sombi sapato po so bo tele mo somba o somba ngo yo mo kaka. Yo mo kaka. Do bo ya katena ba video ya batu. Bo ya ko tika ba commentaire qui est aux avantages qui est au tout est vanité. Yes, eza vanité. Nzoto no pesa vanité. Yanga pesa vanité. Ya biso eza vanité. Donc oya muni eza vanité okufito lelio. Eza bon. Anyways, nakangi parenthèse wana. Ya mona ngena loba ba mama ba yaya ba leki nanga obolanda ngai oya kolanda nga toujours ya Gerli obenga tantine Gerli bolanda nga toujours na ba privé na Instagram soza besoin ya kosoa nanga na Instagram toujours na zawana ba oboya ko komelanga ya Gerli tantine Gerli na zawana toujours pona bino ya kosunga po biso toye kola ya ko ba soin intime na biso ya kozala toujours sur la kitoko ya kozala yango mona ke na sa video na sa su video ya
deuxième partie, il y a pas parfait. Il y a pour poser un parfum, il y a solo, poser un parfum, il y a bien. Et ça bien pour cause appelle un parfait à chaque jour et ça bien pour il y a ça les là il y a toujours na solo il y a kitoko tous à na caractère de la autre loba il y a ko répéter que l'ambate pour surtout ce ko muto za muto kaka ata muto kaka batum super miki bato kaka batum super minene bato kaka donc cause na caractère ce ko la tie la momone que toka ki tsona machine tsona peut être l'ambassade ko zongela ngo sute pour sola muto ki o e kauka eza ka so makasi donc so koti muto kamba mo fa remarquer que zo maso mapeka donc toluka tozana keba wana soza mutu ya tolo lokwa ngai ndeko na bino et vous ala keba ya koyeba ko sukola tolo na yo bien assez bien pour totokaka vraiment ya kozwa citron ya kozwa savon soko sa citron atambala na moi ya onika citron ya mabele mais ce que monique ninte chaque jour na okoko salela black soap na bi savon noir ba koti sango mingi esaka nga sala ka mingi o benga ka esaka soki dudu. Voilà vraiment la ligne pi bana nga pi basalela yango ezaka eboma vraiment solo ezaka na citron ezalaka na mafuta mbila ezasupe na nini yango na msuna bosani nzesupe miel lelo mwa bongo ebomaka vraiment solo bien ya nzoto toza na caractère ya kosukola ka bien tango zo sukola zwa tana yo ya kosukola nzoto ata na place intime na yo surtout bana basi zwa temps ya kosukola mama okoko sukola no mbangu mais place c'est très important il faut qu'on nikango obeti moi vite faire kosukola prends mes actes ko beta vite faire kosukola soko lingi mais zwa temps zwa at least pesata 5 minutes ya konika mapeka ya konika se ya mabele ya kozwa temps ya konika place intime na yo bien zwa temps vraiment ya konika ngo après juste savon ozui nuka onike place onika osali be papa obimi mais mbala moko na moi zwa ka temps penza ya kosala self care mbala moko na moi na site osa pe video ya self care mko msusu so nzamba lingi zwa temps ya kosala self care kota na kati ya baf ya kufanda pa na kati ya baf ozwi tana yo osombi ba savon na yo ya bien ya konika nzoto penza na manuka zwa temps penza oniki nzoto bato mususu bakanisaka omona bato mususu bakanisaka o muto yo apakolaka choko omoni teinture secret ya teinture eza koyeba kosalela ngo skin care po elongino ezala toujours engelaka eza nango produit makasi te soko yebi osomba skin care na yo ya bien ya oza soin ya elongi na yo oza na problème ya ninte ya poti nzoto na yo soko ozwa kata mbala moko defo na mwa onikaka nzoto pena na ndenge sengami enikama oza na problème ya ninte onozala toujours soin onozala toujours propre ato lati na yo simple op makapa muto zo mono amono kaka propre na ndengo telemi na ndengo zaleli muto amono propre ozwa ka temps ya onika nzoto tozwa ka temps ya onika nzoto et le même thing to me mango pa bana na biso yango na photo laksa pa bana na biso po eza pasi ko mona mama yo za propre meto laksa bana te mwana ta komi na 20 soko oki mwana zo bima swali peka sola makolo so nyoso to nzoto ya monoko mama il faut kotela mwana na kata shower ata koli ndenge nini ya komi so ma age nini il faut lakisa ye awa yaya il faut sukola boy il faut salela boy ndenge na uti ko expliquer la kisa ebe soka sisi dodora na ye asale tous les deux dodora très important na expliquer ki na maman ba période na biso et là on y photo salelaka na bana na biso ba jeune fille to la kisa bango po ba jeune fille na biso na poto na ebite biso za ba jeune fille mais oya ba jeune fille to yo ba koza ti ba sous-vêtements ba période ba boîte na ba chambre na ba sala mbet na bango so tali scandale to na ba chambre na bango catastrophe ata yo akena libala be mona akena libala ko kati catastrophe na ndinga osakana ngote na kata ndako libala chambre zola na mobali okotia musapi to kotia zolote ekomi na solo kopola ekomi na nini bana basi na ebite mama to sunga pa jeune fille na biso to sunga bango ba kosukola to sunga bango na ebeza facile pe ba zape ba teti ba yoka kati nakosala osala te mama sungaye kotele na chambre bino mibale ba banda osala nga mwana nga mwasi ana 10 ans mais si mo so bokoti na chambre na ye nenga sala ka des autres nga sala kenini
so na yebise bongisa aoyoka te obelonga asalaki TV ne nakangi na botoli laptop na botoli phone na pekise na TV nyonso to na ndako simba te kombo na yeso ka lingo selo te kombo neza kolala wana hey bana poto botola iPhone botola iPhone obomie nyonso yebisa osala botola iPhone botola laptop hey okuta wana kia ni akobongisa te kia sa ayebate akobongisa chambre ne kitoko atie uva atie aspirateur azui mop amope chambre na ya abongisi chambre na solo kitoko ezoleka mais ka ye mope mto bebisa mais yo moko pe mama so vandi atambala moko defo na moi kotaka na chambre bana atabana mwana comme na 25 ans akomi na 26 ans akomi na âge nini tandis que bana bazova ata comme na 30 ans tandis que bana bazovanda na yo na ndako mama kota na kata chambre afongola garde-robe pona bilamba bana bazana caractère osangisa bilamba propre na ya salité longola bilamba ya salité yango tsaka basolo na ba chambre bana o mona to remarquer que mo solo mo na chambre bana mo solo mo ya kala ele kana kata chambre bana o mota musuza bilamba ba chata solo ya ba chata salité ba kaleso salité ba sapatu ba ketchi ba nini mama soko 8 ans kota na kata chambre bana trier ya kobwaka ya kobongisa ya kosukola po baza bana na yo okokotika te po baza mikolo bakoli to bakoki kosala bango moko non bakosala me yo mbala moko defo na moi il faut kosimba chambre ya bana na biso kobongisa pona ngana mona ngo ba mama msusu ni batikela komate o chambre bana zo bongisa poni mwana sana age nini te ya nga bana ngata baza 50 ans bana kata ndaku nanga na osala na kota na kata chambre na bana opona bilamba ona moni ko mikuse o baby ona moni ya kobwaka na bwaki o ya kobongisa na kobongisa sala penja salongo na chambre na yo même na chambre bana sala salongo ba drap o ko mi baby bwaka ba chete bana bazata ba chete c'est toboki et comme ça te kuna ezo nika mezo ezo longwa susu te azo kipa ngaka bwaka je les a combien na primac bongisa ba chambre bana biso ba sambetu mama sambetu bana biso eza na catastrophe na ba sambetu bana biso okozwa idete bazo lia ba chocolat bazo lia ba crepes bazo boaka na sambetu bazo biloka salite bazo boaka eza na catastrophe ozwa idete espina ba moka otoza bana biso to yeba te bana biso biloni ba mimela biso na ndako na saki na ba utana ngo classe. C'est très important ya obongisa chambre bana po okeye ba makambo ba bomba hakuna kata chambre o mama mususu ba bomba mundu ki mona bomba na kata ndako yo yebati po nini nso po akoli na simba chambre na ete non il faut que simba chambre mona kotamba mona moi bongisa mona soka ebike mama na ngaja chambre la biso akotaka asala kasalongo kuna amemelo mabete na ndako olinga to vanda nkomso surtout ki be police ye kwelo na kata ndako mwana me mata musu ba biloko ba nini ba kuyu a vert ba biloka pembe mwana komo memelo na kata ndako yo mama oye bate nyoso tona po nini il faut kozwa contrôle na kata ndako ndako za ndako na taba benke mama za na contrôle na kata ndako partout na kata ndako tous les 4 coins ndako faut yiba ngana ndako na za eloko place na tiaki yango atazaki na couloir atazaki na cuisine soki mutu ayaki ngake na bimaki na zaki to be na lala ki mutu ayaki na ndako simbelo ngato simbelo ka mukie au déplacement atumoni c'est au déplacement ka mukie atakuto ya grave te nga gerli no yeba ke muta simba ke loko muta yaki muta simba ki nga corps étranger so ekoti na kata ndako na yeba mba moko étranger koti na loka solo moko boye po solo na yebi yango te on a yebi ko différencier solo za na kata ndako na solo mutu mususu po solo za ki te bana mupaya kota ki na ndako par exemple na ko yeba mba moko corps étranger koti na ndako na obona na yaki oh why yo za ba bwenzo lo kwa mbwa bepwani na yebi nani azalaki ya pona yebi ndela tikenda kuna ngai pina yebi solanda kuna soni ile kana katanda kuna toza na caractère otika ba fenêtre ya kofunga bolamu ki funga ba fenêtre mu pepa nzambe le kana katanda ko tia ba parfum ya ba prise na ndako so kotia toza na caractère ni ozati na caractère ke Olamba Thompson une semaine passée sur la Thompson ekanga na ndako tina ba drap tina ba mir toza na caractère ko nika banda kuna biso ya ko nika ba drap na biso ya ko nika ba mir na biso ya ko bongisa ndako na biso pour mu pepa nzambe et ça très important et les kana katanda très important na habite na poto se komi la biso ni ba mi ba kayu kaka na je pense pas pour ce za kayu biso so beta kayu na ko tika teke mu oza mukolo o vanda na ndako mukolo vanda ndako profiter ya obongisa ndako profiter ya ko bongisa ndako na yo ba rideau et ça très important faut ko sukola ba rideau
et te rideau bando tia une année 2 ans oyebi nde bakitisa yango te nde basukola yango te. Non, il faut kosukola ba rideau régulièrement pour yango pe kangaka solo. Fungola ba rideau nika ba rideau kota na machine mundela pesa biso facilité dans ba machine biso na ndako. So ekoka machine za mukie ekota kate ba laundry ezali. Mais mango na ba laundry kende banika osukola na ba laundry kuna oyo ozongisi yango. Ba kweti na biso kota na machine ba kweta bana na ba eteboe ba moma bien. Soko za ba jardin tanda ba kwete kauka mpepa nzambe kota ezwango ekausa eboma basulu. Ba dran ba mbeto bana na ba eteboe avant ta muso ngo changer ba dran na bango elo muso ko sala ozika matela pambo zui baking soda o sopia ngo likolo ya mbeto o tiki mata journée mbimba bongo tramba moye pesa makasi wana moye kausa ngo eboma basulu. Surtout so za bana o basuba na mbeto. Sope bala basuba na mbete tolalaka totokaka bamitoki banini eti osopi yango na ba etebwe eza ba moment mo ya bien ya kosala vraiment salongo na kati ya ndako na kati ya chambre ne bilamba olataka te bilamba ekoma mikusi bilamba osopela basupu bilamba oyo ese beba elamba pembe se koma soki mwini soki chocolat ya kota na ba bean bag so ba bean bag kota bwaka okomona musu pasi musu ba Pepsodent oyo to brosaka ese sila na kati ya bathroom na kati ya bafu ya na kati ya salle de bain esani ba brosse o changer o tika ka ba brosse tondo na kati kuna esani zwa chasser bwaka ozana bana bakoli bana bapusani o bana mwa nini okosa sa bana pe emo balinga bongo bokoti boboka bilo pesi mo bin ba bokota chambre ya bino mo ba jouer oyo bukana ba jouer ni sangisa ya bobwaka ngako ta ba jouer ngako na sakana ta ba jouer kute bukana te so kana munika jouer tondi ko bena so ba pesi jouer te pour la personne bébé n'a pas suga katikala kaye moko moyen ta sakana jouer azana moi box ni ba jouer mais mo pesi tout na ngesa su bien tena zio on a kabona 4 na boaki tout on se ndaku auton se biloko ba valise auton se na chambre na ba valise tout pour na nini ya so linga ko voyager mingi luka place sortir ba valise na bien o bomba ngo bien auton se na kata chambre ba valise tout kwa mto so ba ta Afrique nazo lo ba mabe na binote mais to na Afrique te quand même bongisa ndako ezala bien mo pepa nzambe leka na kata ndako même mana pana to kipe bana mwana ta koli faut kolanda mo bana kata bathroom ko yebisa faut ba raser nzoto bien sombela bana biloko ko raser au moins tamso otika bana bwe mwana azana dodora na yemo côté mwana azana mne ko mote ko raser donc otiki no ka mwana bwe ba sous-vêtement mwana kuna ese yindi mama ozo kipete eza kitoko te eza bien te quelque part eza lisumu na miso nzambe eza lisumu na mto sala sombela mwana ba protège slip sombela mwana expliquer mwana ndenge ya kosalela ngo eza très important to sola na bana biso nga mwana ngaza na 10 ans azana âge koma na âge ya kimwasi na yebisaka ye na koma ko expliquer que moni mwasi so koma na âge circuit te ke obimi période na expliquer période eza nini pour moi ça za la boy na expliquer mwana nga 10 ans na expliquer ye na sombela ye ba oyo ba porter slip boy ya mwa mikie boy na tire na saki na kinga na classe na bise soki ezwi yo oza na classe nga na za musala oza na ngona kata saki oyebelo ayebi fosala nini et puis na yebise ke benga yebisa na kola mino kene sa maîtresse na mino ya mwasi abenga nga o expliquer abenga nga na kotika musala na kuya otokoti ndako mais ayebi eloko ni fois sala na kola ba okate ba so tangisa bango ngo nga na solo na ye très bien na 9 ans et demi na koti na chambre to vandi biso ni bali na bandu expliquer yiko akomotuna ngala ba question bika bana poto nde bazalaka curiosité akomotuna ba question na komo répondre il faut ko solo la na bana biso il faut ko solo la na bango c'est très important expliquez-moi la vie quand ngate ke mwana ke découvrir ngo yemoko adasuka te expliquez-moi la vie so que là abandi yango abandi ba période ni na ko expliquer ye pe na ko continuer ko expliquer que soko sali boye okokoya na boye soki ke boye okokoya na boye eza te ke o mwana za mukete bana ndroya mikolo ba kola donc yo mo sko linga sko oza le devant ya ko expliquer moi pour mona mona non c'est mona ngo grave pi na yebi nanga mwana nga na école na bango ba ne ko tengsa bango yango ba question so bano tuna ya atombe musa pa bisi wanga bina yebi yango oyebi yango ndé mama bisa expliquer nga ba méthode na bagangi wow expliquer mkoni oh année passée
oh explique ki oni ayebisa ki oni abandi ko expliquer ba maîtresse na bango maman ça senga soki bani fona sala boye il faut na sala boye ala kisi bango si ba bien na pesa en sac nya biso mukona ke no na kena école na bomba tumba bi mam ba pesi ngambo ba bi mam en tout cas na école o bana ngana so batangi na école wana ata mukuma ko te bakutanga na problème et puis bana nga soki mwana nga za na problème na école bakotela ba maîtresse mindele bakotela bana nga baba non ba noter ba wuti na famille moko ba bien ba maîtresse ba ya ko bita ba ya ko visiter bana ndako ba ya tina ndako bana nga nyeso to batanga na école wana ba ya ko visiter na ndako bakuta na ndako ba ekuta nyeso lelo on en place nango ba ekuta propriété attend lika mwana nga mwasi ya alo azaka problème a vimbaka so na bosanité azaka mukie azaki na nursery le mukie a vimbaka ayebe kiteke elo ni esala ke po vimba sikoyo avimba pa ya munene nzoka basakana kina muninga ne kuna muninga soka tutake so akweki na yeba suteki mwa kala ye siko atuni batuni ye ni esali boye ye alobi ta esali confusion ne mukie ye alobi habita maybe eza mama ta museza mama abiso na yebite na école na ba teacher ba ya ba yebisanga ba maîtresse mo abenyinga yebisinga abi mama ngane na yebelio na melombo ndo time na wende na yebelio na famille oyo na intimité il faut osola kana mwana bien chance ka bana ngopela biso nde bazaka basona bandeko na ba na ye na ndako na expliquer bandeko na ba ah ta na école ba yebisinga ba yebisinga yana ya lobite mukolesa maki ayebisa kingai mwana boye ba pesi na kombo ba banda ko sakana atusi ngape na kene école lobi na memi bana nganyo soto bana bakete mo bite amiga solola ki na ayesa ki biso tango salama ki boye ta ka biso mama e moto za mwa kidiba ayesa ki bo salama ki boye na mutu boye batuni pe mwana ngomona ngabi yes ba soki na nina amiga bane ko sakana so akoya ki so atutana ki za ki accident eleki école bana bakotela biso c'est ka mwana nga za na problème na mwana mutu mususu abi non mwana ndi to yebeli na famille na bon na nini na bon baza famille na bon ba très respecté te mwana na bongo te mwana biso mobali mibale asala so abundaka chicha na ye aza Spanish au gangela mwana na misu au gangela mwana nga ayi bisabi yo wuti na famille bien oza mayele famille na bino oza na famille bien osala boete ozo ko disrespect famille na bino o moni ke mutu azo bazo témoigner mola mpona bino poni bana biso bakindaka bien bana biso bazaka na problème te eza ndenge ezo dike bana et puis bana nga bakenda na basolo te bana nga baza bien baya na ndako na nga bakuta organisation ya bien bakuta ndako propre bakuta ndako bien bamela bamindele bamela bakafe opesa bakuta yo baya mbala moko te 2 fois te 3 fois te pour bana nga so batanga kuna o aza na poto ayebi ke bana so babandi classe ba maîtresse fo baya na ndako baya kotala mwana na ndako baya ba maîtresse nga baza ti lelo kuna ba mona nga na bazemi ya bana nanga donc bazaka na témoignage moko ya bien pona biso et puis bana na yo ndenge ezo dike ba foko sololaka na bana mama zwa temps eza nango initi temps mususu ya ovanda na YouTube nyonso tout ya kotala ba video nyonso okotala ba video oza time oza free eza free te zwa nanu temps ya osola na bana tika kozala ba camarade belé osola masolo pe bébé zanga tina tant que bana bana besoin na yo zata osona bana éduquer bango na nzoto éduquer bango na vie expliquer bango vie ndenge za po so expliquer bango te batali bana de ba expliquer bango oyeba te donc moi nanga mwasi na expliquer ye ayi mwasi et puis azawa na soka ke luko sa mam oyebi susu ndoko yebisa kinga bwe tana komo yoka bwe omona nga pe ba expliquer so sala mabwe c'est que zabwe so na bana na place mutu so ke ko éduquer le bana zwa temps ya kosoa na bana zata ya kosoa propriété ya zwa propre ya bana na yo bana baza la soin bana tant bana ba na mokili bana ba présenter yo linga bana ba présenter na denga bien ba présenter na denga bien po ozala bien biso lelo temps musu tozabo eza pona mama ya biso mama sala musamu nene pana biso mama ya biso e masa no sakala te oya ba solo na oke sukula ko ba jeter e bandi na papa ti na bana mama ya biso o sukula ok sukola makono eza solo ovana ndako te mabiso zaki anti solo kwa biso ngape na bongo bana biso bana ngako balba mamu oza lokwa koko ngape biso bato za bongo to koli bongo mama biso zaki mama ndo landa biso ngaza tanda ka libama mama salanda nga na propriété
Maman a biso ça musa munene on muntu benga ki camarade nandolela tolela mama biso camarade na biso pour asola biso ka ba camarade. Makambe be na vie na yebisa pa mama biso. Ando solo la penza. Ngata tina ndaka liba maso to benga phone. Ngama so so ka ba camarade. Tozo 1 heure de temps na phone. To solo la yana yebe mama biso très bien. To solo la. A expliquer yo vie, et puis expliquer makambe belé pour na yemoko. Azo ko expliquer yo na nzoto moi ces fois za la boso bo solo a expliquer yo kitoko. Toza ya fungwa mato sona ba yateke oh sona mala baba baby olinga te mona sa beba akobeba. Siko eza et dépendre yo éducation yo pesa mwana ndako. So comme si mwana mutu fort. Attaquer libanda. Azui azozo ya bato nga kopia miki mandozonga kasima. Andozonga mutu po et ça zo base moko boye fondation uta na kati ndako. So base mo zo ya makasi na kati ndako. Mwana tabimi libanda nde nini. Aoyeba ko existango. Okima ngo atando kopi mwa mukima bandozonga. To sala effort ya bandoswana bana biso. To sala effort ya bando expliquer bana biso vie avant mutu muso so expliquer le mwana abebiso le mwana. Bana biso bazaka lokwa babi na page ya livre ba kopate. Donc yo moko ça dépendre oyo zo koma la kati ya livre ya mwana nayo. Ya mwana ya ngo tika la. Ya mwana zo pese base ya vie, ya mwana ye amemango tsa kikufa. Vie mobimba. Donc yo sikoze ba ozo build nini na kati ya mwana. Olo ni ozo fonder na kati ya nzoto ya mwana. Osona bana eleki nyonso. Mwana ta kolinde nini azaka mwana. Kotikete kolembete. Nga mama abiso. Abando lungwa tina ndaku nanga. Ndina speaker bino na bandela na video na sala ka tona ko mama liboso. Mama biso bando tina ndaku na ko bongsa ndaku nanga. Awo ya penda biso mi balenga la mama biso. Awo speakinga awo fo nika ngobu awo fo pangusa ngobe tozwi uva awo to samsanga mama biso. Alembenga te pona mwana e. Ndabi ke toto botaka ezaka pour na vie. Faut ko simango tina ya pona vie. Ateke on a tiki mwana pa komi na age on a tiki mwana za ndaka libala kende la kele na libala ekuna oyeba ezandenge nini azo kipenda kundenge nini awo kipenzo to ndenge très important pour le to mona ba jeune fille to linga ko bala eza mabeti mais to beba poani obali okomi salité poussière pona nini nazo ngeli sulikambo why oza jeune fille o na yeba te osani ya osala il faut yeba ko manage time na yo osala il faut ko yeba ko bongisa nzoto. Libala eza suka mokilite ke comme na bali na tiki nyonso tuna comme na salité naza yo mobala ngo mona pe alembi na yo salité leki na poto a mibali ko mibali miba singa moi si salité na boyi moi si pona salité ya eza soni e a soni ba chabra bana to bongisa bana to tika okisa biso soni bana ba kongole bazaka salité bana ba kongole mama so oyebo kanga suki kanga mwana suki soko oyebo kanga suki te kende futa ka mbongo to ngi maboko makasi kende futa muta kanga mwana suki mwana zala bana bakenda o mwana kongole na nzela boye salité mana ndinga bimia beti penza zo kende onzima te moni mwana ezo sa soni o mwana kongole na nzela mais yo moko na posa okima na posa okima ezo sala so mwana ok classe mama na salité eza bien te ba uniforme bana ya efo so ba deux fois na année ndeti bana balinga bakanga congé bwe na juillet ava ko baba kanga congé ko yo kango so za bana bene lokwa abiso po yo kango passe tinga bana na partir juillet na bandi osombela bana ba uniforme na juillet bo etant mususu première semaine à juillet ndeti bo na juin na sombi bana ba chemise ba uniforme après na juillet osombi ba semaine à juillet semaine à liboso osombi ba pantalon semaine à lundi osombi tant okoma na août osombi ka bana ba cache na ba sapato osombi bana ba sapato na ba sac bandango malemba lembe soza bana be lokwa ngase bana ba ta ba uniforme bandango malembe po epeso mutu pasité na tato comme la décembre osombi so mususu bana mususu lambe kimaka bana mususu ba uniforme ba baby saka po bazota ngo chaque jour to luka to bongisa ba uniforme bana mama vendredi bana ba uti classe ko tsango na machine mbala moko se vendredi okenda musa ozate so za mama na azamwa jeune yebisa akoti saka so kite yo moko mama tongo koti se ba uniforme bana na machine na ba weekend sukola ba uniforme bana ezala bien ezala propre eza peu important na lobi pe mingi na mela moi café na tike café na ikomi na malili très important makam on azoba eza ba clé po yango la bana ba memango vie mobimba o bana bazwana ndaku yango ba memango na kati ya société
yo ozotinda nani na kati ya société bana na yo ozana bango ozotinda bana ndenge nini na kati ya société mama pour maman mutaki panda quoi papa to ba papa za mukonza famille yes bien sûr mais so tali na quelque part pour maman muta contrôler nyonso hein mais to pesa papa ba grade na bango pour baza ba papa to pesa ba grade na ba mais so tali na ndenge penza na nini ya kundulupe maman muta traiter nyonso na kati ndako pour maman il faut make sure ndako za propre maman il faut que les biloko lieza maman il faut make sure bana baza bien maman il faut make sure nyonso tu na kati ndako za bien papa za bien donc maman donc muto bengi pour maman oya zana ba ema minene maman tout ça là est fort et tout ça là soni tout ça là est fort na lo bakango maman na moi soko somo congé somo ngaza ba congé temi bana minene tondisa biloko tia bana baza la l'aise sombela bana ba ji sombela bana mai bana bazanga eloko te bana ba kenda kusutukila eloko te pa bato ndaka bato mususu ekoma kitoko pona bana ya yo moko bana bazokima po anini ya malonge ezate bazola la badra bien te bazola na place à propreté bazola la baza bien te bana no babima na nzela boye fulu mama kitoko te ngake take mama oboti nga mama biso la ksa biso bongo te yonga na meme na pa bana biso la ksa nga bongo te yonga vuma na meme yango pa bana ngai mama biso sala musala na ye ngape fona sala musala na ngai na bana nanga équipaka te baza mibali baza ya basi il faut basukolaka chaque jour na hiver ba exception zanga na ngote pour malili tango yindaka exception zanga te mais il faut basukolaka na surtout na été surtout moi ndenge bimi boy moi presque ba sole bimaka makasi na bandaku na banzoto ya bana ya ba mama moi boy eza ba moment ebele ya profiter au sa makabo ebele. Et puis, il faut que chaque jour, maman, ça les formes, on attend que l'église. So, on attend que la bouton va que là, moi, des fois, sous la changer sous vêtement. Si déodorant, on attend que la tienne déodorant est bien. Uniforme est propre. Oh, elle attaque ça, tout cas, qui n'a pas maman zoua, tiens, na machine sous cola. Neti biso wa autre, ça, neti nga machine na sous cola et kausaka. Donc, ceux qui m'ont dit, bon, la monique va uniforme, ba police, au côté ça, bah, on va dire, bah, côté ça, sous cola et kausi. Azu, n'attend que la tenait bien. Avant que là, la sauce, on a na bouto, tchaki yango déjà. Na ki di, bah, pour tout ça, bateau. Et moi, na ki di, bah, surtout, bah, la pologne, ça te commis saleté, bah, chemise, ça te commis saleté. Boutou, au côté si machine. Na tongo, au côté, moi, c'est kaouki. L'excès, bon, moi, faire. Bah, la bakei, tout ça, l'effort. Na poto, blambe, toboka. Tout ça est fort maman to buaka on se te commis déjà commis dongi oye katani oye baby maman tout ça est fort ya buaka tout ça la vraiment effort ça la effort ngamoko naza parfait nazo learn chaque jour tozo apprendre chaque jour et ça très important il y a ko yekola nazo yekola pe chaque jour naza parfait mais o amkie expérience amkie naza nango na ye na partager on abino bandeko na ngai surtout ba jeune fille au balandaka ngai na ba jeune fille ebele balandaka nga ya Gerly baza ebele baleki nanga ebele o balandaka ngai et puis ba nièce nanga ebele ba benga tantine Gerly balanda ngai baza ebele to solola bango ba ya kolanda nga ba ya koyebisa ngai na lingi vraiment vidéo oyo et ça pona bino et puis pona ba mama o a kuta na situation oyo azwa pe moi mayele la place wana ba o to so bota sika yaya toyeba ko changer bana biso ba couche kotika kate moi la couche a commencer na niveau ko zika etonda kebele so moni o remarquer da ke moi couche etondi et comme dans masuba e vimba te commencer na niveau ko panzana te kitoko te nga leka moi ba couche na bosa na ngamba ba couche pe mo ebele mais na ebike kotika moi na etonda makasi te yo moko luka ozala ka bien luka za bien na lobi na ngate ke osomba griffe pesa na ma bete mais et lamba so teze lamba neti ngabwe nga Gerly boy na koya na ngami na mutazara na mutazara na to sexa bino kuna Instagram ka ati bilona na la Zara nga mutazara so pe ngo kenu na shop musoza mabete meli kambu ici fait ozala kaka présentable bana bazala ka présentable yo moko za présentable kecha mwana kimi mama poni o forcer mwana ti o kumsa mwana ba mbuma ba dobime na makolo kecha mwana kimi boaka soko boaka te kabela moto omoni ke soza na condition ya bien omoni ke ko kabela muninga za mwana ajuana oyo omoni ke ko kaso pomoni otinda na Afrique otindi tango eta na condition ya bien so peza condition so ya bien te boaka sombela mwana ba kechi ya bien surtout na ba JA ba sele ya katalebele to sombela ba JD to kitsa 50%
50% ngako na to sombela bana ba catch nyoso to ba yibi na nzela bazo senga mbongo nazonga lisusu we basala yango ba biloko yango ezongi prix normal mais basala ezana mais biloko na ba catch bana ba ponaki ba yibi na nzela eyete ekomite na sombi ba keke catch na ozela suna jia ba kitsa comme ça na continuer somba lisusu kaka somba ki online comme la suka na lobby vidéo to c'est combien de minutes ta ba 1 heure na linga vraiment to solo la boye ça la bien pour il faut to bongisa ba konga to za misala ebele il faut to sala to za misala beto bongisa et to sala pasi et to sala mawa ba na biso bazolata too much makeup mes propriétés exactes bazolata maquillage ebele mes propriétés na nzoto exactes ba na biso bazolata trop sexy na ba âge na bango trop sexy ni surtout wana to ça na vidéo là il faut to solo la ba maman il faut to solo to bongisaka ba na biso mi ba bazota ba pantalon ba kiti sa mama yozo mona ngoza normal il faut to solo la maman il faut to solo la ngala ba ki chaîne nanga eza pona ba maman o bazaka busy lokola ngai ba maman o bazo se trouver place na ngai yango chaîne nanga na sala surtout pona ba maman il faut to solo la na kwa na vidéo c'est bo sepeli vraiment bogito ya susto ya na vidéo to solo na partager quand même moi expérience on a dans mon vie na se amokili oyo na on a sui na batan on a na mokili moi expérience na tam so on a yebaki yo yebaki yango te tam so on a yebi yango te yo yebi yango to partager to ça na ba commentaire to partager mutom to copier cette expérience né et ça la bien toujours na moni na suki wana botika la bien ko bossa na te nga ezo sepesa bino pourquoi pas ko partager yango na bande ko na bino ko partager na bato o moni ke ko sunga bango pe to partager ba vidéo na ngai ko sanga te soko tala kanga na fenêtre please kota na porte s'abonner ya peso tala kanga na fenêtre so to tala nga se ko so sepe ba vidéo na ngai so sepe sayo kota na porte ya s'abonner ko buka na te s'abonner et ça nga toujours bien na moni boko misanga atana 10 000 abonnés et ça nga bi bana kanga maki na 8 000 wana bino bongo nanga botala ba view botala mais bo s'abonner te bino bongo nanga bana kanga na 8 000 na 8 000 na nyoko linga bobe boko misanga na 10 000 abonnés et ça nga bien ma casse c'est vraiment linga gerli partager ou linga gerli s'abonner et ça nga bien ma casse vraiment nzambe apambola bino ko bossa na tête ki nga ba commentaire ko bossa na te emelenga vidéo like vidéo na ngai ko bossa na te pende na ko ba partager ba vidéo na nga nzambe nga ya lola abatela bino abatela mabota na bino naza sur message nanga ebota incompréhension te mais esunga na mabota na bino esunga na ba famille esunga na ba relation na bino esunga na bato peta mususu oyi ayebinte ekoko sunga esunga incompréhension moko ezala te. En tout cas, nzambe abatela bino tokutani na next vidéo na soki nzamba lingi. En tout cas, bozala bien, bozala vraiment bien, bozala bien la lingi bino mingi boyebi déjà Gerli, bino musanga Gerli Chou, madame Suze, madame Lix. Bopesa ba ko bebele, mama Kimia, bopesa kombo liboso, bopesa mama Kimia. Gerli, muso bien Gerli Chou, nazali vraiment merci na bino na lela bino fort nzambe nanga abatela bino abatela mabota la bino na bana bino en tout cas na tiki bino bozala bien. Okay, bye bye.